émission profondeur ya sekele ya libala saison 2 na ye lisusu ndenge nalobaka na bino na émission na ngai ya profondeur de la cuisine congolaise nazaka mpona kolamba te naza partout ya masengaka bosabone massivement na chaîne na biso profondeur tv ekozala malamu mingi lelo nayebi bino émission sekele ya libala saison 2 tolobelaka bino sur la propriété de la femme. Lelo toye kolobela bino sur la propriété de l'homme. Lolenge nini mobali esengeli azala propre devant mwasi na ye. Naza nga moko te, naza na invité na nga ye nde akolobela bino lolenge nini mobali esengeli azala propre. Ye moko ase présenter. Bonjour papa. Bonjour maman Bibiche. Merci. Toyameli na émission na biso ya sekele ya libala toye kolobela mobali ndenge nini esengeli bazala propre yango nasilaki na invité yo. Merci papa po oye na émission na biso. Question na nga eza boye okose présente na nkombo na yo toyeba yo mpe oza nani. Merci maman Bibiche, nasepeli mingi nazalaki vraiment prêt mpona korépondre na lokasa na yo na mbele obengai ngai na ntina na émission oyo. Nkombo na ngai Louis Nkosi, nazali moko ya basali na Nzambe na kati na RDC. Alors, merci beaucoup pour ce thème oyo pesaki ngai po to développer ezali vraiment motuya mingi koleka nde yango wana. Lolenge olobi toujours ete lolenge nini mobali akoki se présenter azala propre liboso ya mwasi na ye. Eloko ya liboso esengeli toyeba ete po ete mobali abima kitoko abima malamu esengeli alongola biloko moko boye na nzoto na ye po ete apparaître kitoko. Différence na mwasi po ete mwasi yambo ete abima malamu esengeli abakisa biloko na nzoto na ye. Yango mwasi pati ya meshe acha rouge à lèvres ndenge oza kitoko wana zali obakisi biloko. Mais biso mibali esengeli olongola po ete apparaître kitoko. Alors ya liboso tokoloba dawe etali kosokola esengeli mobali asokola malamu. Ezali normal te mobali akilala pongi sans sokola. Ya liboso na ntongo akobima sokoli ya mibale ntango akozonga yambo ete alala akende na mbeto esengeli asukola azala bongo petwa po ete azali kolala to mpe azali komata na mbeto elongo na mwasi na ye. Esengeli asukola monoko na ye malamu ndenge moko asukola yango na ntongo mpe na pokwa ntango azongi avant alala ifo mobali abrose monoko na ye anika monoko na ye malamu. Eza na mibali mosusu bayebi konika monoko malamu te mama Bibiche. Monoko banikaka yango fo banda d'abord na kati ya monoko. Obandi konika yango na kati na monoko niki malamu vraiment po ete biloko toliaka pendant la journée etikalaka nde na kati. Alors badeshe wana nde yango esalaka pourkiri po ete monoko ya moto elumba solo. Yango esengeli moto abrose mino na ye na kati malamu. Soki asisi na kati yambo abima libanda likolo ya mino ifo apalola lolemo na ye malamu mpe na nsima anika mino na ye nyonso malamu po ete azala bongo petwa mpe aindispose moninga te. Mibali mingi papa na kati ote mpona place olobi wana ya na mibali mosusu balingaka mpenza konika mino na bango ntango molai te. Omona alamuki kaka boye azwi kaka mai ya pamba atie kaka mai po abwaki asimi nzela te. Lolingi ya mibali ya ndenge mpe alingi kaka azalaka pembeni na mwasi conseil okopesaka bango. Mama Bibiche, monoko ya mobali soki ezali propre te akoindispose komanda d'abord mwasi na ye moko. Même ntango azosola meme na baninga na ye okosentir sola mabe ezobima. Alors akotia baninga mal à l'aise mosusu peut-être bakoka koloba na ye boye te. Meme mwasi ne moko peut-être akokoloba na ye boye te akobanda koyimayima akozala prêt vraiment mpo na ye te parce que monoko ezali solo. Faut koyeba lolenge nini esengi osokola monoko na yo epuis babrosaka monoko presse te. Zwa temps vraiment ya konika mino na yo monoko na yo kosukola yango malamu mpenza lolenge osongo bani parce que tolobaka pendant la journée tosekaka liboso ya bato. Alors soki monoko na yo mino yali propre te moyen ozala kimia ezali te epuis bato ebele bakobanda kotonga yo ekozala malamu te ozala kimia te. Pomino soki osali ta 2-3 jours obrose yango te omona ebotaka meme bakushe ebotaka bakushe moto atali yo kaka boye akomona ete monoko to mpe mino ya ndeko ezali sali te. Ezali vraiment malamu mingi te. Esengeli konika mino na yo malamu. Yango na kati ndenge toyali kolobela sina oyo etali toujours bopeto ya mobali esengeli mobali ayeba kosukola malamu asukola mpe monoko na ye malamu. Ezali vraiment motuya mingi.
Merci papa. Na bonjour à tous na question na kaka ya liboso. Eza na mibali misusu basukolaka te na ntongo ava babima. Alamuki azuka bamba ya tie na monoko azwi biloko na ye abimi akei mpe na butu soki aye aosukola pe te. Eza mibali misusu papa basala ata 2 jours aosukola na ye pe te. Ndenge ya mibali ndenge wana conseil nini vraiment tozolobela bopeto ya mobali mibali bazopesa biso mpasi vraiment aza na posa azala kaka pembeni ya mwasi me mwasi azokoka kozala pembeni na ye te azolumba solo papa beta pende tobengi opoza papa toyebi ke omobetela biso siki koti ya mibali balingi kosukola te azosala 2 jours asukoli mai te mpona mibali ya modele wana vraiment. Merci mama Bish mpona motuna wana. En tout cas, tout le monde mibali soki tozotambola pendant la journée totokaka mingi. Nzoto na biso mobimba totokaka. Sikoyo na basolo wana omona mibali mosusu masasa mbana ya atataka te. Esi ekomi na chocolat esi elindi. Azotambola même alati chemise omona awa nyonso na tia mapeka chemise mutoki nyonso ekangi chemise ebebi. Nyonso ezali kozanga kozala petwa kozanga kozala propre. Il faut kokata masasa mbana yo kokata vraiment même aussi si on nyonso te kokata pe ntango ozali kosukula nzoto na fo eza na baparti fo insister yango makasi kokata suki no malamu kokata mandefu na yo malamu na kati ya zolo na biso basuki pe ezalaka papa na kati ote kokata mandefu génération lelo balingi kokata mandefu te balingi kokata mandefu te tozoyeba te soki eza nini bakotika mandefu tale beleti awa bon tozoyeba te eza nini vraiment papa ndetana osie te mpona likambo wana style wana tokomomona yango ekomi sikoyo kala toyebaki yango te meme na bakonzi ya mboka so mosusu omona après moment amitiki mandefu oyedela azali mwana moke azolinga koma mokolo nde amitiki mandefu na mosusu batie batenti toyebi te mais principe nazoyebisa yo te mama Bibiche mobali po ba malamu esengeli alongola eza na biloko fo alongola na nzoto na ye nde tokataka soki fo kata mandefu masamba fo elongwa esika nyonso oyo meme na se na biso mibali soki ezalaka fo kokataka yango soki ozali kotika yango ekolumba solo ekoki meme kozokisa mwasi na ntango boza na bosanga na bino na kata mbeto ekoki meme kozokisa epui ekosala propre te alors ntango ozotika yango mpona nini il faut olandela yango malamu olongola malamu ebino mpe bamama bopesaka biso papa pe conseil bolandelaka biso malamu ke papa sala boye so omona ngo kokosala mpe aza na temps mingi te papa nde wana na temps te na bino wana okokosala yango te yo mpe insiste elandela mobali mpo asesoigne malamu papa eza bino mibali ata mama alandeli yo ndenge nini mais eza na mibali ateki bayokaka na bango te mwasi akoki kosala lolenge nyonso ke azala propre mais ye kuna etali ye te en tout cas nasepeli papa mpona mibali oyoka o papa alobi na bino bobongisa vraiment kote wana mpenza bozoderange biso makasi bobongisa bozala propre ntango olingi mwasi azala propre yo mpe mobali ezala propre ntango bokokutana motu moko te indispose moninga ekozala malamu mingi mpona foye na bino mpona na ngai ya mibale eza boye nalingi oyebisa biso eza na mibali misusu mpona mibali oyo basalaka 3 jours une semaine akanakisa na suvetima moko akolata basukilote na ye wana alata abandi kolata yango dilendi a dimanche suvetima kaka moko wana mosusu akosala yango 3 jours bapapa alolenge wana mibali alolenge wana conseil nokopesa na bango. Mama Bibiche nakoloba ete bopeto ya mobali na lolenge ya libanda ebandaka na bona kati c'est-à-dire même soki olati kitoko olati ata veste soki sous-vêtement na yo ezali solo senge na yo ezali solo okosentir odele malamu te elobima bilamba na malamu moto akomona na mosika nyonso akusali pembeni na yo akoyoka solo ya ngai bilamba so ome mingi na nzoto maa solo ya ngai libala so omona na se tellement ke aza na bapoil ebele na kati ya nzoto na ye atokaka mpe mingi alors sous-vêtement eza eloko moko ozala nango kaka mokolo moko pamba meme senge meme sous-vêtement okosala nango 2-3 jours ntango otamboli otoki siko ntango ozolata yango kaka ozomona teke okoki kobenda meme maladi oyo etali bopeto ya biso mibali sous-vêtement fo tolata yango mokolo moko soki kosukola okoki mpe osukoli yango oki osukoli meme eza ebele te osukoli sous-vêtement na yo olati moto omingi tomesana
akolata atiki na ye mama mpe kwazala makasi mpe mama anaza makasi te mpona kosikola ngo efandaka oui eza mpe mabe te soki mama sukoli su vêtement mobali mais mama akozala makambo ebele yo mpe ntango ozosukolo sukoli te su vêtement na yo pete mama ake kotanga eza makoya problème te mais soki omesana kaka 2 3 jours 4 jours na su vêtement moko mama okolumba solo ata na libanda otiaka na yo mwa basavon wana ozolota ozomona na kitoko mais na kati soki so ezali te oui moto azopakola baproduit azopakola biloko ya ndenge na ndenge toyosala publicité ya biloko ya batawa te mais du moins moto nyonso apakolaka po azolinga achange loposo na ye baproduit wana elumbaka solo makasi soki mosala journée moko sukoli te ube tongotongo sukoli kaka elongi oweli kobima okolumba solo okozala lese te baninga bana wana ekokima yo parce que ozali propre te e mwana oyebi ete bopeto ya mobali ebandaka bona bilamba na ye ya kati avant tolobela bilamba ya mibali eza na mibali mosusu ye moko azoyoka na ye solo wana te mais moto afandi pembeni na ye nde azoyoka solo wana sikoyo bapapa ndenge wana vraiment nazobeta tete conseil nini po kopesa bango akozala devant bato akozala devant mwasi na ye akokende mpe na belle famille azolumba ne solo mais ye solo wana etali nango ye te bakoloba na ye mpe papa mwa solo moko koyokibima ya te te akosilikela mpe libala modeli wana mama lelo oyo ndenge tolobaka ete mobali esengeli azala petwa eza na lolenge mosusu ezali mpo ozala propre susu koleka okoki koutilize meme bastike to mpe parfum na yo ntango okati masamba na yo po évite kotoka wana ozopakola mwa parfum oyo abenga ezali prix ya moke ya ba 1000 francs ezali ya ba 2000 francs ezali ozomii stike na yo peut-être yo otokaka mingi oyi kozanga stike te po tobengaka mpo na baesele na lopoto zali na se ya mapeka ozopakola mwa yango po etolumba solo te waindispose baninga te parce que soki ozali solo atolaki bilanga propre ndenge nini mais na kati no soki ezali sali te okodégage solo ya mabe baninga bandokima yo banda koevite kotonga yo ekozala malamu te esuka nango nyonso osoni makaka ya mwasi nango na ntango buka parce que bakotonga yango yo otalaka mobali na yo te yango mobali no azalaka boye donc ezali mwa malamu mingi te donc tofacilité bamama tashe toyeba kosala makambo seli malamu po ete basi nyonso bazala na kati na kimia ntango nyonso ozoleli na bango. Merci beaucoup papa eza kaka mpona mibali aya ya kini te na ya poto mpe oui maman biso toali koloba yango mpona mibali nyonso en général mpona bapapa nyonso en général parce que émission oyo ndenge nalandi par rapport ya lokasi opesaki ngai elingi koloba ete toali koréédike mibali lolenge moko mabe ezalaki tokoma lolenge ya malamu mpona kobongisa mabota na biso mpona kobongisa bafamille na biso donc ça dit quelque part mama oyo esimbaka te mwasi akimaka yo parce que olaka solo mais peut-être akoka koloba yango te mwasi akimaka na mbeto afapesaka ndenge pene songo bange te oui azobanga aloba obe nini parce que et puis fo omona ozozwa ye par force ozo koforce ye mais azokima alingi mwasi atala ye remarque to atali ye remarque ye lokola alobi aza chef donc il faut azala chef na nyonso bakoki kosala ye remarque te so mwasi alobi na ye te papa eloko eza bien te boyena boale abandi kobeta lolenge ya mibala ndenge wana yokani ayebisa yo oyebi eza na basi mosusu alinga mobali apesa ye bisi te akimaka nde solo na ambiance na bango ya kolinga bisi te azokima nde solo monoko mobali ayebi ezaka salite yango azokima aobarekaka ke non mpe akoloba ete nalingaka bisi te azokima nde solo donc biso mibali fo tonikaka monoko na biso malamu tozala propre surtout ntango ozali kozala na mwasi na yo ntango oza petwa ekosala ete mwasi mpe azala l'aise rien n'empêche kolingi bona na mbeto meme parfum bopakoli mpe parfum ecrée mwa odere moko ya malamu po ete bozala mpe malamu. question na ngai eza boye na libina bongo mpona mibali oyo basimaka oyo bamelaka basigarete conseil okopesa bango akobanda kofume kobanda ntongo tikokwa na bao bamelaka masanga akoya na kwiti agongami te asukoi te me aza na poso ozala kaka na mama na mbeto lolenge ya mibala ndenge wana conseil okopesa bango. Mama Bibish mbetu ezali esika oyo tolekisaka ntan na biso mingi na bomoi ezali esika moko ezali kosenga bopeto ezala na lolenge na yango nyonso ezali kosenga meme bato bazali koutilize mbetu to mpe bato bazali kolala esika moko bango mibale bazala peto mais mpona oyo etali biso mibali soki oyebi komelaka cigarette en tout cas il faut yeba kobrose monoko na yo malamu onika monoko na oyo malamu po indispose moninga te mwasi amelaka oui amete bonbon oui mais bonbon c'est encore rien mais kobrose kosukulaka monoko malamu omelaki basigarette olingolala sukula monoko no
usukuli monoko no malamu po etoza la propre tango zoloba même oza na posa peut-être ya kopesa mama mwa bese mais soki solo wana ya cigarette ezobima mama kozala na kimia te mama kozala lese te ekozala na kimia te et puis ya mibale lelo oyo na bajeune garçon na biso mibale ekomaka kwiti na kwiti komela masanga na lolenge nyonso oto omeli ntango ye okosukula te mama oza na posa osanga na mama na mbeto non eza na sens non eza na sens te okomela masanga mais yeba ete avant matana mbeto mama bibiso il faut osukola et puis onika monoko na yo malamu ezali eloko moko soki tokosala yango ekozala malamu mingi na kati na mabota na biso mais peut-être mwasi na yo akimaka yo po ndenge omelaka cigarette ndenge omelaka masanga na solo yo olumbaka akoka pe ete koloba te mais tika ete wi na nzela ya émission oyo toli koteya bapapa mpe bakochange mwasi na boya kopesa bizi mpo na solo wana ya cigarette na masanga to changer so omoni ke yo yango tokotika yango te alors ni kaka monoko malamu mpe yeba kosukola nzoto avant olala avant osangisa nzoto na mama soki mwa parfum ezali bose parfume yali mabe te po ete bino mibale bozala na kimia. Merci beaucoup papa tozoyela ngonga eza ngonga ya tozoyela tana biso. Merci beaucoup papa ndenge ondimaki korépondre na invitation na nga. Merci beaucoup en tout cas soki mwa liloba na chaîne na biso RDC Profondeur okopesa pe quelques personnes mbote po tokomi na suka ya émission na biso. Merci beaucoup maman Bibi na remercie o mingi na ndenge okanisaki biso mpona koinvite biso na émission na yo oyo nasepelaki nango mingi koleka ezali mafo koédike bapapa po ezali baémission moko rare mingi namonaka partout bazolobela bamama me ndenge ozwi mokano wana po ete tolobela mpe ya papa ntango nyonso kozala na posa na biso tokozala disponible napesi mbote mingi na mokambi ya televizio na biso Profondeur TV napesi mbote na balandi nyonso ya télévision Profondeur TV mpe nazali kosenga na bango basabone vraiment massivement ebele parce que na série ya lolenge oyo tolanda yango malamu mpe koyeba koredike mpe koyeba bongo kosunga mabota na biso po ete tozala malamu mpe kimia ezala na mabota nyonso napesi bapapa nyonso esika bazali na Afrique na Europe partout napesi bino mbote ezali ngambo ndenga na bino oyo nazali kosola na bino ezali kaka po toyeba tolenge seke tose comporte po ete nyonso na kati mabota na biso ezala malamu. Merci beaucoup mama. Merci beaucoup papa balandi ya RDC Profondeur napesi bino susu merci ebele lolenge bolandaka biso partout dans le monde napesi patron na nga esika za bambote ebele na Canada na libota na ye napesi bafan nyonso balandaka biso bambote ebele saison de ya sekele ya libala yango ezongi lisusu na RDC Profondeur mikolo ezoya boko découvrir ba émission kitoko en tout cas boko sepela nango makasi. Merci beaucoup tokutani mbala ya sima.